G3. Naïsta. Ok. Ayaka église chaque jour. Tout le monde a Kaya. Chaque jour à l'église. Depuis Aya, jour de Sakoli, dans le vide, ça va être ça va être sida. Ça va être vendredi. Hier, ça va être Koya Kia. Alobi, à qui a sali examen? Sida. Na sida. Et yo kaka kombo ya nani? Okoye bisali na batu nyonso bazoyo ko pe ba bazoyo na ba oyo bazo kanga sikoyo bazo chatembe baya awo nzamba sana. Yo alembe. Obiki na malade nini? Na malade ya sida. Kombo na ona? Daniel ba mutu aza na ba demo, to aza na ba depo, da ba demote, mutu aza lié, o ezo senga ba délivrer. Ezaka tenzambe nde mutu fa lobela yo. Azalaki en tout cas na maladie à cœur et tout senga makasi. Bon espoir vinde ezalaki te. Ba docteur ne ba yosenga ke na okufa kaka. Ata na sai nyoso na okufa. Mote mezaki ya kovimba makula kovimba. Bon biloko nyonso ba pegisanga na se na moyo na lia lisusu te. En tout cas tango na yo okutana ndeko mobali moko ayebisinga ke ayokaki mosakoli azana mboka prophète Titi Atia. Alandaki ye na témoignage moko ya papa moko azalaki na Chikapa. Papa wana azwaka kisi motanga kutanaki na mosakoli papa wana bikaki siko nga na yebisi nga bi so nga na ke na kobika abi na kende nde na yaki epai ya prophète Michel Tiatia. Ozaki kobela maladie nini? Naki na problème à cœur na umelaki na pendant 5 ans. Bon tango nyonso wana azalika na problème na nayi kutu kolala ya kolala na lamuka te. Vina nga nyonso na lection na kisi. So na meliki cité mo epena lamuka ezate na bali na ye akina photo mbali na ndako nganga basali ba cérémonie abotoli ndo mbali asali 15 jours a komaka na ndako te. Tant pe kuto komi avant to bande émission ba bengi alobi ke mbali ne mo ba bengi. To komi kombo mbali 7 fois. Ndenge ba kendaki na ndako nganga. Biso pe to komi ngo 7 fois na papier, to zu papier na to tumbi. Et après quelques temps mobali ye mo ka bengi alobi na zo ya na ndako lelo. Donc après 15 jours mobile au monde naté azonga ndako. Donc c'est ça. Le coup là ba kendaki na ndako nganga ba kangi mutu. Nde molimo inspiré que tout ça la peut même service. Bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous me suivez, fidèle amie de Vérité Universelle Télévision. Je sais que vous êtes de nombreux en train de suivre votre humble servante Greta Mandung Acoustique, autrement appelée la mannequin de la presse congolaise. Fidèle amie de Vérité Universelle Télévision, quand on a eu Bino à la Vérité Universelle, Marambwa Malonga, il y a bien, il y a Motuya et Salimaka. Je salue mon boss, maître John depuis Suisse, mon apoto ya tango, et puis je dis un grand merci na caméraman nanga. Fidèle ami lelo si j'ai nanga eza tozo lebela beaucoup plus sur délivrance. Et puis délivrance soit toza la mosakoli ya solo prophète Michel Tiatia, prophète nakati ya mboka. Donc yende lelo lebela biso mambo etali délivrance makambo ya bo solo ya bonzambe. Bonjour prophète. Bonjour maman. Bonne santé papa. Ngulu nzambe lekini yosoma. Quand il y a un prophète Michel, on peut rappeler biso bana na nzambe nyonso bazotala yo comme église. Comme église na biso ezali la main puissante de l'Éternel. La main puissante de l'Éternel, les awa puis église au pasteur Michel Tiatia Mosakoli ya solo vraiment à Kambaka. Prophète Michel to linga to ye baptême na biso lelo ezali tozo le belasir de délivrance. Tenga to ye ba vraiment yebisa bana nzambe ya solo balandaka yo pe balandaka Vérité Universelle Télévision parce que awa na Vérité Universelle Télévision to lo bakabo solo et surtout sur plan ya bonzambe. Qu'est-ce que signifie délivrance? Délivrance ezali ko épargner mutu na danger. To pe ko tirer mutu na kati ya danger. Donc yo za na kati ya danger, biso to ye to botoli yo to longoli yo na kati ya danger wana. Mutu esi ba kangi, mutu esi ba fini na ba esprit et biso to ye to bimise na kati esprit wana. Yango de to bengi yango délivrance. C'est vrai que muto yo esi ba kangi bino boye bo bimisi na kati wana place ba kangi. Comment il salemaka parce que tout le monde a ka muto ye surtout et pas prophète Michel Tiatia batu bazoya kaka bazoya na ba témoignage moko ya malamu. To lingi to ye bana bino ba prophète ya lelo excusenga boza mona ba gris moko bosala ka wana mais je sais pas moi. Et pas na yo délivrance ezandeni. Non, vraie délivrance c'est juste au nom de Jésus. Parce que la Bible nous dit que devant le nom de Jésus, tout genou fléchira. Donc ce qui est esprit et kangi mutu ezana kombo yesu ezali kolo ya kombo wana. C'est que kombo yesu eza vraie délivrance oyo ekoki obimisa batu parce que to délivra kaka batu na kombo kaka ya Yesu. Donc c'est ça. En fait,
na wana pe kaka nde na yebisaki bino na ngai na tuna yo un peu secret na yo vraiment et puis nde baloba ke mutu o azana kondima te mutu azana kondima nde akobikisama siko boye baka mutu azana kondima ndenge ni mutu azana kondima nde akobikisama. Vous savez, il y a des choses nzamba ki pasu kondima note mais nzamba okipe kondima ya mutu azo sunga yo bima. Exemple, il y a des gens au azana se a milangwa azana se ba kwiti azana se inconscience amiye ba quand même te ke fona luka nzambe. Muta bongo po délivrer aux élèves cha kondima te. Donc yo che kondima na ye. Ya yo pona mutabika parce que eza lokola mwana moko azana 5 ans azana 3 ans. Tango sambela pona lui il n'a pas la foi. Mais azobika nanzela ya kondima oyo zana ngonde sali ke mwana bika. Nanzela kondima fidèle ami de vérité universelle binomo boyebi puis prophète Michi rekoyebi sabiso pona basali ya nzambe misusu ezalara po mutu azwa kaka délivrance il faut les canadiens moko ya 2 mois 1 mois et ko arriver pe mutu akufi na yepe kana banzala neta jeune azui na yepe lobi côté aza délivrer te. Il y a des choses où ezo senga mutu azala a jeûner mais zana makambo pe senga nango jeûne te. Yesu esi ba disciple ba jara milimo mababa ebimaka na ba jeûne pe ba prière mais ningolo ba te po ba délivrer mutu faut ka ba jeûner. Non. Il y a des choses où que sambeli mutu mbamoko abiki et ningolo ba te ka fo mutako ta 40 jours 50 jours tangu Yesu akutana na Lazare na kunda po ba fungole ba singa c'est ça la délivrance. Abi délier les laisser les aller. Vraie délivrance toujours on a maloba nzambe. Il y a des choses que toko zwaka Bible to bandio te ya mutaza délivrer. Ba kotisi gente ma matisi ezambate. Donc tout longola l'esprit que pona za la délivrer, il faut na jeûner 4 jours. Il faut na jeûner 5 jours. Na lingina lobate que ko jeûner ezamabe. Ko jeûner pe ezamabe te, mais du moins eza obligatoire te que pour mutaza la délivrer faut jeûner. C'est pas ça. Ko jeûner ezamabe te il faut ko jeûner mais ya milai wana pe mabe bino moko bomoni musakoli na kati ya mboka ndenge expliquer bino. Prophète na linga na loba pona basali ya nzambe disons boye baka ndenge nini mutu oyo azana ba signe oyo ya mabe zo senga ba délivrer ba signe. OK. Ça koyeba mutu azana ba démon, to azana ba dépôt da ba démon te mutu aza lié oyo zo senga ba délivrer ezaka te nzambe nde mutu fa lobela yo. Nzambe kaka te parce que il y a des gens au tali vi na ndenga zo lekela au mona ke mutu azana besoin de délivrance. Exemple, maman morobo a ote ka mbongo emona na te. Izana bana basi mususu a changer mabala ta 17 mibali bayaka me libala ndezo ya te. Izana basi mususu akobanda bolingo bien mais so comme ka pembe na mariage il faut bakabwana. Izana mutu mususu azolota bandoto excuse azobimana mibali. Izana ba signe ozo la biso ke muto par rapport à makambo azoloba par rapport à makambo ezokomela ye il fallait kana délivrance. Et pour na yo ba délivrance wana sala ngondenge ni. Et un système yossé la délivrance te soit quand na combat Jésus te système muso ezate. Mais pasteur tozo mona remarque mona sali tant on a koti na ndaku ya nzambe place oyo kambaka na moni système mo ezawana ya kotumba ba papier bon mutu na mutu aza ndenge na ya kokanisa mutu musoko okoloba pasteur azamona ba griri na ya sala ya papier mais eza pe na raison mo besoko peswa na eza raison mo valable o mutu comprendre pona ba comprendre te puis remarque wana ya papier qui veut dire kotumba papier mutu akoti na bureau zo tumba papier. Non kotumba papier eza te ke mutu nyonso azo ya bazo tumba papier o monye tozaki na 2 personnes moko mwana bungi ba yibiye mwana mususu wana ezalaki que mobali banda mwasi moko azui mobali na ye akina photo mobali na ndako nganga basali ba cérémonie abotoli ndo mobali asali 15 jours a komaka na ndako te tant pe kuto komi avant to bande émission ba bengi alobi ke mobali ne moko bengi to komi kombo mobali 7 fois ndenge ba bakendaki na ndako nganga biso pe to komi ngo 7 fois na papier to zu papier na to tumbi et après quelque temps mobali ye moko bengi alobi na zo ya na ndako lelo donc après 15 jours mobali omona na te azonga na ndako. Donc c'est ça. Le coup là-bas qui n'a pas nganga ba kangi mutu. Nde molimo inspiré que tout ça la peut même service. Et l'ingolo batte une église na biso to na ba papier ba tumba. Non, c'est pas ça. Vraiment peuple de Dieu bana nyonso bazolanda vérité universelle télévision quand les bomo na prophète Michel Tia donc asala ramarambo o ya bonzambe o bino bozo kanisati donc boko tabo s'abonner na www.véritéuniverselle télévision de boye ba mambo ya solo pasteur na linga na yeba est-ce que
mutu o azana milimo mabe to koma milimo o elotisaka bandoto mpo babi yango kandi mutu esukisaka bapaster milimo oyo mosusu mutu azolota bandoto ya kokufa alamuki mpe esalemi siko mutu moko ayo ayebisi yo paster non nga nalota bandoto wana soki nalamuki mutu akufi une fois aloti mpe ndoto wana yo oyebi ndenge akolimbolele ndoto wana epuis osambeli kufa mpe katani. Oui, tant déjà mutu soki alota ndoto ezokokisama na tongo c'est que ça non na don wana déjà ya vision et diable alingaka plus te bato abongo balotaka parce qu'à chaque fois lota ndoto c'est que yozo ko avertir batu ke makambo ekokoma fo bosambela et le diable akoluka a étouffé loko wana et biso tozalaka tango yebisinga ndoto na discerner maintenant ndoto na yo ce que ezosenga prière ce que ezosenga pe to sambela sur place to kota retraite to luka nzambe to sali yango malamu tolanda vraiment quelques lema o to mona ba témoignage vraiment ya prophète Michel Tiati au sala donc musakoli na kati ya mboka tolanda prophète Michel Tiati na régi kuna gelo ko balancer les biso tolanda quelques lema tia musakoli azana mbo bote papa tomoni yo awa osambelaka awa nasambelaka na leme pusa eloko nini pusa yo osambela awa pe eloko nini nzambe ya tia salela bon nzambe ya tia asalelanga ya kokama nzambe ya prophète Michel nazalaki en tout cas na maladie ya cœur etungisenga makasi bon espoir vinde ezalaki te badokter nde bayosengaki na okufa kaka ata nasali nyonso na okufa motema ezalaki ya kovimba makolo ya kovimba bon biloko nyonso bapekisanga na se na moyo nalia lisusu te en tout cas ntango naye kokutana ndeko mobali moko ayebisingaki ayokaki mosakoli aza na mboka prophète tia alandaki ye na témoignage moko ya papa moko azalaki na Chikapa papa wana azwaka kisi motango akutanaki na mosakoli papa wana abikaki sikoyo nga nayebisi ye nga abi so nga nake na kobika abi nanga kende nde nayaki epai ya prophète Michel tia ozalaki kobela maladi nini nayaki na problème ya cœur naumelaki nango pendant 5 ans bon ntango nyonso wana nazalaki na problème nanayi kutu kolala ya kolala na lamukaka te vi nanga nyonso na lection na kisi so na meli kisi te moye mpe nalamuka eza te na melaka kisi tongo pokwa mais ntango naye kokutana na prophète Michel mosakoli aza na mboka tia en tout cas abondelai mpo na ngai kaka mokolo yango nayebisi ngai soki obondeli nzambe no abikisi ngai nakotikala na se na makolo libela nakokende so epai mosusu te ntango nzambe ne abondeli nzambe na ye abikisi ngai yango mpe natikala na leme puissant libela eloko nini okoyesa bato bazolanda na ntango en tout cas nazoyebisa bandeko bamitungisa lisusu te bango baza na problème ya cœur baza na sida mpo namoni bato ya sida bazobika baoyo nyonso baza na maladi oyo elembani minganga bamitungisa te baya pa prophète Michel tia mosakoli aza na mboka nzambe ne azosala tia Mosakoli Azanambo. Voilà, des retours sur ce plateau, fidèle ami de Vérité Universelle Télévision. On a beaucoup de monde un miracle au pasteur Asala qui donc témoignage ya maman na biso on a rien à commenter bino moko bauti Olanda. Prophète, délivrance les sous muto mais la JKO baté kaka 500 Hermo 600 muto meli yango pe abiki. Oui. La Bible nous dit ils ont le pouvoir de changer l'eau à sang. Tous en a beaucoup ko bongo la maille et comme makila. Et tant que muto aye bon azaki na problème à cœur. Ba pekisaki ali ya babiloko ebele bete aye molimo est orienté biso to sambela pona jito comme sango makila ya Jésus. To sambeli yango to comme sango makila ya Jésus to pesi ameli et abika sur place maladie à cœur et kenda. Eza kutu na bato ya sida n'imte soki ndeko ko pesa biso yango okomona mutaza na sida ye to pesi Jésus ameli ake sida longwe. Donc makila yesu eganga koleka makila ya belle. Makila ya belle eza lokwa ba makila ya sida, ba makila ya diabète, ba makila ya pauvreté ya famille na biso ya bondoki. Et tango koti makila yesu na vie na yo elongo la ka makila nyonso tu ya mbindo. Nzamba pambola biso. Bani pona bato o bazo douter témoignage yango wana déjà topesi mais pona bato o bazo douter ko ye pas prophète Michel tia prophète na kati ya mboka o bani pona bango. Pona bato bazo douter nga naza na besoin kaka que ba meka nzambe na ngai. Parce que bazo ya koluka ngate, bazo ya koluka nzambe. Donc ceux qui m'ont douté c'est qu'ils ont douté dans Nzambe. Bah ils ont remarqué que ba problème est que la kai pas bato. Au moins na mutaza pena na problème est nga luka Nzambe, mais ont douté. Ba hésiter te ba numéro na ngai kozala wana ba benga et ba okota en direct na prophète.
vraiment beau hésiter te prophète Micheti ati azawana vraiment pour na lobby ko ya solo preuve aninga mo na délivrance comment dirais-je ngamo ko vraiment na za témoignage pour na likambo wango na za na attitude mo ya lemba depuis le matin na yaki et tout tango kaka na ye na monika prophète na tuni cameraman na prophète ngo yeyo tango na moni j'ai pas compris na komika joyeuse na habité elo ni amala mozoela. Fidèle ami de Vérité Universelle Télévision, donc Toropé Sabino, numéro na biso ezana c'est à télévision wana borozwa et puis borobenga biso soit prophète yemo ko pesa ba numéro na ye borozwa vraiment compte rendu ya malamu donc boz à la brancher scotcher sur votre chaîne et puis bo douter te na nzambe ya prophète Micheti etia prophète olo banini les questions au bana nzambe ba ko bitu na lelo opona baninga na lelo ba pasteur babuzobo ba ko salaka prophète Micheti etia est-ce que c'est vrai moto na nzambe ou ba bengi moto na nzambe vraiment kota vraiment na bozindo ya politique bon nga namona ngo eza penza mabete mais nga nde no sala te pona nini il y a des hommes de Dieu aza pasteur masala médecine au pekisa yaki au traité bato aza musala nzambe maza aza journaliste au pekisa c'était parce que eza musala na ye à part musala ya nzambe eza na bato musu nde nzamba benga bato musu na temps plein eza pe na bato musu nzamba benga ba na temps plein te nzamba pesa nzamba permettre que atanga ba classe asali science politique donc il faut ça la musala OK a ça la musala na ye donc c'est ça par rapport à sortir à évêque muku na papa na biso azape moto nzambe abimi mais kokota na ye na boloko ezaki mambo belé et surtout ya mabe ba vidéo ya mabe donc obima na ye esali yo bien to esali yo ndenge ni franchement esali nge sengo makasi parce que kokota na ye ezaki no pasi oyebi c'est un homme de Dieu aza papa hein aza papa moni mutu akoza na ba erreur mais il faut kokomisa mutu lokwa satana moko boye non et puis la Bible nous dit ne touchez pas à mes oins et ne faites pas du mal à mes envoyés et musala nzamba za musala nzambe et tant musala nzamba kota ki biso soto zaki na passe et tant abimi eza penza sengo na biso nyoso to merci pasteur Yesu na bakisa autant yo comment dirais tango balinga ki baboma papa na biso alesa esala ki ndenge nini non na yoka kité mais na yoki yango nde sikoyo mais c'est vrai papa na biso il fallait qu'il donc ba éliminer gloire à Dieu papa za na bomo donc tango yoki sango na ebité banani nde ba ngai ba éliminer pe ndenge nini mais yango na oto biso ko simba musali ya nzambe azu Etienne babandio bamba Etienne mabanga bibobi Etienne atali kola mo likole fungwani kiti mais mutaza ya kotelema parce que nzamba ko permettre jamais bo simba musali na ye ezana batu musu bakita nzambe mobimba donc tango simbi miswa nzambe komi otala yo et ce qui ezana batu penza balingaki basa eloko wana nzamba zono lokumpa batel musali na ye papa walesa nzamba zo vraiment lokumu mingi. Merci beaucoup pasteur to comme déjà na suka émission na biso ko bisa bana nzambe bazolanda yo bazape na posa délivrance ya solo bakima epai ya nzambe epai na yo yebisa bango église ezawa pi koma ya kosala pona kozwa yo PCP numéro na yo pona bana nzambe bazolanda biso siko na Vérité Universelle Télévision. OK na lingi yebisa bande kono so bazolanda biso ke Yesu akufa te Yesu azana bomoy soki na mokilo ezana ba faux ba vrai pe bazali. Donc bocha plus elike pa ya nzambe ke pa ya ba prophète mais bondi mela pe nzambe ya basali ya nzambe parce que bible bina biso Yesu a dit à ses disciples croyez en Dieu et croyez en moi parce que si tu ne crois pas à mon onction nanga pe ko sala le côté na vie na yo onyo so na besoin prophète tia numéro ngeza plus 243 84 087 52 21 plus 243 84 087 52 21 église est juste n'avenir dans nous 2 numéro 2 bis excuse na motel deuxième porte afikino baluki na sima otunika ka église a prophète tia barola kisayo tika nzambe apambola biso yo zaki malade na bondeli obiki ozaki na problème nzamba tia pe sa solution na kombo Jésus Christ de Nazareth ndetolobi amen. Amis, nous sommes à la fin de notre émission. Bino Baïboza qui branche ce côté, Bolembate, Bobenga Baninga, s'abonner massivement. Na mopandi à équipe technique, na moni bongo, Gesho, Mobali Sanzoloko, et puis na moni Enoch. Fidèle ami de Congo, de Vérité
de Vérité Universelle Télévision et Zabongo votre humble servante Greta Mandungu acoustique na mbela kibino ndeka bobando ko le bébé prophète Michel Tia. Donc numéro na eza wana déjà pesi biso ngala bino tokutani mbala esima kaka na Vérité Universelle Télévision. Bisous, bye. Tia Mosakoli Azanambo. Alléluia. Oh, bazalaki vendredi peut-être. Ok. Nazwaki problème moko, nasalaka Gillette, nazokaka. Ok, mutu wana azalaki na sida, nazwaka mutu. Lobi, nazwaki grâce. Et non, vendredi, nazwaki grâce. Basembele pour la ngai, lobi samedi, na l'hôpital, na CSI test par lobi que c'est déjà. Alléluia. Hier, Asa, moi na classe. Vous en avez G3. Naïsta. Ok. Ayaka église chaque jour. Tout le monde a Kaya. Chaque jour à l'église. Depuis Kaya, jour de Sakoli, dans le bin, ça va le tabic, ça va toi si. Ça va t'attaquer vendredi. Hier, ça va qui koya kia. Alobi, à qui a sali examen, sida. Na sida. Et yo kaka kombo ya nani. Okoye bisali na batu nyonso bazoyo ko pe ba bazola. Na ba oyo bazo kanga sikoyo bazo chatembe baya awo nzamba sana. Yo alembe. Obiki na malade nini? Na malade ya sida. Na malade ya sida. Comment on a? Daniel ofandi wapi? Na bon marché. Na bon marché na veni nini? Na avenue Aérodrome. Face à Istar. Na face à Istar. Donc ça moi na mouchetu. Oui, na moi na Istar. Na bani ko parti na Betela Yesu mabongo bien. Betela Yesu mabongo bien. Kama shangala kipona babona Yesu mabongo okende kosala mais il a la résultat. Le banza batikota. Nzamba tikota. Ala voze c'est en nzamba zalama. Tia Mosakoli Azanambo.